Cardozo mille esprits, Cardozo mal à la tête, Cardozo mwasi moko ya agitation, Cardozo mal à l'aise. Batu naka, comportement oto monaka nango Cardozo na ba filme. Comportement wana ezalaka na réalité to etikalaka na ba filme. Wana eza mituna. Ebele ya batu naka. Salut cher Bouchou, salut cher abonné, salut cher connaissance. Salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien, super bien, par la grâce de Dieu. Chers Bouchou, chers abonnés et chers connaissances, yalelo vraiment na mimi libino Cardozo mille esprits. Cardozo mal à la tête, Cardozo mal à l'aise. Mutuna bino ya tongo ebele ya batu d'ailleurs bayebika kombo na ye ya koreli nini ezoleka na Cardozo makambo nini bandeko nanga libala na ye ekufi ndenge nini ebele ya batu baolinga bayeba libala penza na ye ekufi ndenge nini. Avant tokota na makambo ya libala ya Cardozo na olinga nanu na sensibiliser batu oyo nyonso tu. Si c'est la toute première fois, il y a que visiter chaîne Abisso, chaîne Moko Kitoko, chaîne Yabatoli pas possible. Et pourquoi pas chaîne Abananzambe. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et que ça la biso, oyo penza tolobaka na biso chaque jour. Tokos makasi. Bande konanga kandenge na lobaka ezalaka bien soki tozo beta masolo ya bongo. Ozu penza kiti na yo ovandi. Zo penza kiti na yo na pete nyonso vanda. Tia mwa mai na yo pembeni, tia mwa jus na yo pembeni, tia mwa sucre na yo pembeni. Kote mosusu tia pe eloko ya kolia balia kaka bandeko nanga. Eroyo ekozala bien ozoliaka. Tia mwa kwanga, tia mwa fufu, tia mwa loso, mwa musuni ezanga kanango te, mwa légume pe ezanga kanango te. Kote mosusu ozoliaka, kote mosusu ozomelaka. Côté pe mosusu ozolandaka oyo ya bino ya chaque jour na kombo surtout ya Étoile Lune Inès TV. Côté mosusu pe matisa mwa volume na système moko kaka ya Tokos makasi. Bandeko nanga nini ezoleka Majabu Prime ezobanda donc le 11 awa ezala samedi bandeko nanga. Tous alla toujours connecté et branché sur Majabu Rafiki bandeko nanga wanande et komistiko yo stage yaba prime donc wana tokoyeba nani aima kitoko ba vote et ko bandande likambo bandeko nanga na système ya bien R ya Majabu Rafiki ezalaka toujours 21h juste surtout bandeko nanga to landa to soutenir œuvre wana eza œuvre moko ya kitoko mingi makasi. De l'autre côté pe bonne nouvelle eza que le frère Jonathan ayaki ko proposer la sœur Faveur Mokoko bandeko ye ko senga ye loboko pona mariage. Imaginez couple wana ekozala adoration sur adoration dans la maison hein. Donc ba bandande ko adorer mobile azo adorer côté oyo moi si azo adorer côté oyo surtout ta ba obota bana et ozala ndaku moko ya adoration pas possible. Bandeko nanga makambo na biso ya lelo ya Cardozo mille esprits. Libala na ye ekufi ndenge nini. Agitation ya Cardozo azomemango kaka na ndako libala to eza ndenge nini. Ki mille esprits ya Cardozo azomemakango epai ya mobali to eza nini. Mal à l'aise et mal à la tête ya Cardozo azomemakango epai ya babokilo na basemeki to eza ndenge nini. Cardozo ozoluka nini na vie. Mokili mawa te bandeko nanga eza pasi pe mawa. Ndenge eza boye Cardozo azaki na ndako na ye ya libala
o balobaka penza ndako ya libala. Cardozo akotanaki na mobali moko alela ye pas possible. Mobali wana alinga Cardozo na niveau moko boko ko imaginer te. Eloko nyonso tu Cardozo abandaki ko senga, mobali abandaki ko pesa. Mobali abandaki ko respecter Cardozo, en tout cas la famille boko ndima te. D'ailleurs, wana ezalaka prière à mwasi nyonso. Soki mwasi akoti na ndako ya libala, eloko ya liboso oyo mpenza mwasi alingaka na ndako ya libala ezalaka respect na considération. Et puis bolingo pe elandi. Biloko wana misato nde oyo mwasi tu asatandraka nango tango azobala. Soki déjà mwasi abali mobali moko azo respecter ye, mobali moko azo considéraka ye, mobali moko alingi ye, en tout cas yango balobaka kaka que non, cette femme est heureuse. Ba mosusu bakanisaka que non, mwasi pour que azala heureuse il faut mobali ozala na mbongo te, ezala likambo mbongo te. Ezala kaka likambo ya respect, considération na bolingo yango mwasi alukaka epai ya mobali. Sikoyo bandeko nanga na kaya Cardozo babiloko o nyonso misatu. Cardozo abandaki kozwa ngo epai ya mobali na ye. Tellement que ye aza mwasi moko ya agitation, aza mwasi moko envieuse pas possible, aza mwasi moko donc alingi nyonso tu ezalaka ya ye, nyonso balobaka nyonso tu ezalaka ya ye. Wana peza Cardozo. Sikoyo azalaki na ekiri na ye ya bakamarade na ye mibale. Kamarade ya mobali na kombo ya Jérémy Chabani, kamarade ya mwasi na kombo ya Mimi Kabongo. Donc ekiri na bango ezalaki ekiri ya 3 personnes la famille. Babando tambola ka bongo. Bandeko nanga kandenge boyebi déjà batu o nyonso misatu baza batu moko mitu et travaillaka nango bien. Nakoki pe koloba mitu na bango e fonctionnaka nango bien. Na ekiri na bango wana. Sikoyo ye ko sala ke babandai na bango ko vivre bien mais qui songi entre bango ezalaki ya makasi, surtout tonton Jérémy amando mema ki songi moko pas possible hein. Ki songi moko bandeko nanga bokoki ko imaginer te. Soki Cardozo azate akomi kotonga Cardozo epai ya Mimi, soki Mimi azate akomi kotonga Mimi epai ya Cardozo, donc ezalaki ka bongo. Alors mobali ya Cardozo ezalaki nde tonton Los. Ebele ya batu toyebi ye déjà tonton Los aza comédien na biso moko ya tongo, a jouaka pe kitoko, a s'incarnaka pe très bien na ba rôle na ye. Alors ko sala nde nini? Mimi Kabongo ayaki pe kozwa mobali nani, mobali na ye na kombo ya tonton Jérémy et tonton Omar Kabongo. Donc totali Mimi Kabongo na Omar Kabongo ezokende déjà ensemble together quoi. Alors nde mobali oyo Mimi Kabongo ayaki kozwa. Tango baye kokutana na tonton Omari, en tout cas tonton Omari asepelaki na Mimi Kabongo ayaki pe na kusala ni ko proposer ye pona libala. Mimi Kabongo pe andimaki na ye na kondima wana nde alobi te il faut na présenter mobali nanga epai ya ba camarade. Jour a liboso amemi mobali epai ya Jérémy Chabani. Jérémy Chabani azalaki na restaurant na ye, azalaki na bar na ye, en tout cas VIP moko pas possible. Tango bakomi ka kuna boyebi kaka tonton Jérémy azalaka mutu moko agarda kama kamona munoko te. Yeso ki amonika mutu akomi ko bimisa kana ye nyonso. Na ya solo na ya lokuta. Donc azalaka tellement donc ceux qui amoni mutu moteme comme ko beta ye kaka na loba wana nde ezalaka Jérémy Chabani. Allez, Jérémy Chabani akomi ko bimisa yo nyonso na poasa, nyonso penzo tolobaka nyonso na poasa bandeko nanga. Tonton Omar Kabongo asepelaki na eti bien que a conseillé ki mwasi na ye talaka biso basi soki déjà za na mwa ekiri na yo donc ata soki mobali azopekisa yo mona mosusu oko doser mwa muke mais mingi ozalaka na ba camarades na yo, surtout na ba adage ya lelo ezalaka que non mobali akoki jamais ko séparer nga na ba camarades nanga to mwasi akoki jamais ko séparer nga na ba camarades nanga. Et ko sala tout visite ya mibale, il fallait que tonton Omari akutana na Cardozo. Nde Mimi Kabongo akendai ko présenter tonton Omari epai ya Cardozo nde place makamnyon se sala kinini ebebaki.
Tango kaka Cardozo amonaki Omari mbala moko Cardozo alela Omari na motema pas possible. Et ko sala ke Cardozo asala letu ayeba pe na ndako ya Omari Kabongo. Tango ka ayeba ki ndako bandeko nanga ezalaki somo komona mwasi ya kitoko neti Cardozo azwi penza courage ake na ndako ya Omari Kabongo inde bandeko nanga akoti penza na ndako akomi ko relate tonton Omari ba passé ya Mimi Kabongo ndenge Mimi Kabongo bando bima na ba musicien ndenge Mimi Kabongo azaki na mibali kilikili ndenge Mimi Kabongo azalaki mutu likolo donc ba makambo ezalaki nango ebele a relataki bino moko boyebi soki mobala lingi abala biyoka yoka soki komi ebele mibali ebele baloba na bango makambo wana etikala ka bongo na obala na ngati lisusu te. Et surtout soki ozwi ba information epai ya ba camarade ya mwasi na yo batu o bazalaka proche ya mwasi to ya mobali bandeko na ngai isala ka vertige na mutu ebele ya batu ba changeara na bango ka makanisi au moins ata soki azaki na makanisi que non na kobala quelles que soient les circonstances quelles que soient nino monaka ba o kutu eza ba proche na ye ba ko relater nga ba makambo yo na continuer ka kobala mwasi oyo jamais au mona je m'excuse ebele ya batu bakataka na bango kobala bastopaka omona ka mutu alobi na obala na ngate ça suffit plutôt na obala lisusu te ebele ya batu balobaka bongo. C'est ainsi que tonton Omari pe ayaki kokata relation na ye na Mimi Kabongo alobi na continuer lisusu na libala ote vaut mieux toka bwana siko na okabwana wana tonton Omari akotaki na bolingo na nani na Cardozo mwasi ya libala akomi kobima na tonton Omari azo promettre tonton Omari ke pesanga tana yebi ono osala bandeko nanga siko po na Cardozo vanda kana ndako ya libala azo kokate soki ka mobala voyager ye pe akomi kolala ka libanda soki pe mobali aza omona ka o créer ba matanga moko boye ba donc ya ba cousine o cousine na biso akufi soki mobali tonton lo salobi ke non Cardozo to kende biso nyonso mibale Cardozo akoboya aolinga kokende te o te eza matanga famille yo za ya kolemba o bo donc ba raison moko bandeko nanga o ya kobimisa pas possible jusqu'à ce que aokende kuna alali aolala ipa ya nani ya tonton Omari mobali akomi komona ngo clarté ameki kosolola na grande sœur ya Cardozo mais grande sœur azo mekape ko conseiller Cardozo azo kokana kaka te motema eza kaka abimaka na tonton Omari azalaka na tonton Los tala kaka Cardozo azalaka mwasi moko ya agitation mwasi moko azalaka na ye mal à la tête mal à l'aise na mutu bandeko nanga donc mal à l'aise na ye wana tina ndako ya libala azokotisa ngo. C'est ainsi que tonton Los ayaki akomaki kosala ba recherche na ye kandenge mobali nyonso soki omoni mwasi na yo ozomona makambo moko boye eza louche to omoni mobali makambo moko eza louche en tout cas esalaka ke non mwasi nyonso to mobali nyonso akomaka na ba point moko boye alingi ayeba nini ezoleka ekomaki pe bongo na tonton Los akomi kosala ba recherche na ye akomi pe kobeta Cardozo. Imaginez tonton Los abando respecter Cardozo mingi alingaki kosimba Cardozo ata na nzoto keno abeta kaye mais na minute wana akomaki na niveau akomaki kobeta tonton Los et akomaki kobeta plutôt Cardozo na niveau moko pas possible abandaki kobeta nde kobeta mais Cardozo abandaki koyoka na ye kaka te jusqu'à ce que tonton Jérémy ayaki ko découvrir que non ndenge za boye Cardozo azobimaka nde na Omari bandeko nanga tango ayaki ko découvrir amonaki ba vidéo na ba photo na téléphone à Cardozo nde ayaki ko informer Mimi Kabongo ke non oyebi mutu oyo aza à la base ya libala na yo kokufa eza nde Cardozo nde alakisi ye ba preuve nyonso bandeko nanga ezalaki pasi pe mawa ezalaki donc choc moko ya makasi pona Mimi Kabongo mais comme Mimi Kabongo pe aza mwana nzamba lobi nzambe ye moko akose venger na situation oyo bandeko nanga yango eyaki kosala keno tango tonton Los ayaki ko découvrir vérité que non Cardozo abimaka nde na tonton Omari libala ekufaki
Côté pe ya tonton Omar ya pe kuna ke ko vanda kandenge zalaka Mimi Kabongo eko découvrir que non Cardozo libala na ya na tonton Los ekufi sikoa komi ko vanda epa ya ex mobali na ye. OK kasi ngape na sala o il faut moi signonso asala pour que Cardozo pe alila. Satonsi ki Mimi Kabongo bande konanga akenda yiko bimisa otolobake ko bimisa ba video ya kala ba photo ya kala ya makambo nyonso oto Cardozo abanda ki ko sala dans le passé avec le musicien azaki na mibali mobulu pas possible nde aye kotinde lango nani tonton Omar tonton Omar amoni bino moko boyebi mosusu bande konanga passé na biso. Surtout passer à ma vidéo à ma bé, passer à ma photo à ma bé. Et puis ça va nkele. Yango tonton Omar aloba kite oza mwasi ya salite. Tonton Omar ya eko yebisa eke non. Soki lelo bando sala kindumba na ndako ya libala epai ya Los. Donc ngape soki na bali yo olingi mobali mosusu libanda obando sala lisusu nini kindumba. Moyen na bala yo ezate to moyen to zala mwasi na mobali ekozala lisusu te. Bande konanga oyo nazo relater bino eza film moko ebando leka eutu kosila d'ailleurs ebanda ekoleka epai ya Mimi Kabeya film moko na titre ya Vipère. Pona bande komo susu oyo bakozala na posa ya okende kotala en tout cas bokende tala eza film moko ya kitoko makasi. Bande konanga ezana ba film mususu totala kotali kaka na tala mais ezala kana ba film mususu bande konanga otali boyolobi non oyo penza eza film moko eye na eba éducation ebele barol kuna eza ebele neti barol ya tonton Joël mama Belinda na ye moko Mimi Kabeya bande konanga barol moko ya kitoko donc eye ko la musa surtout basi ebele na mibali ebele ba couple ebele lelo ba o vivre dans l'ignorance siko ba film bongo eza ba film moko eya ela musaka biso yango na osenga na biso bande konanga to kende kuna totala ngo. Il y a de ces personnes bakotaka na chaîne soki amoni bongo akoti akomi kofinga oh yeka na histoire mobimbo relataka biso bakanisi biso totalaka ba théâtre te. Oui, je sais, il y a de ces personnes au balandaka ba théâtre na biso mais il y a aussi d'autres personnes bazalaka na tante to il y a aussi d'autres personnes surtout to mona kana ma film mosusu ba finga na kaisaka ba film moko bazo finga ka batu. Alors il y a de ces familles oyo batiaki pause. Moi je connais même des familles au batalaka ba film na biso ya ba congolais te pona ko finga balobi pona éducation ya bana na bango mais il y a aussi des films comme ba film ya Belle Vie Kandila Patrona mafinga en tout cas ezalaka te eza ba film moko koki kotala ngo na bana. Mimi Kabeya pe totali ba film na ye pe ba film mingi na ye kofinga pe ezalaka te eza ba film moko ezoya na éducation ya makasi yango toyaka kosala ba analyse ya ba film bandeko nanga ezalaka aussi une façon ya koyaka ndenge ezalaka koya kolamusa bato mosusu ke photo soutenir bandeko na biso ya ba comédien bandeko na biso ya ba comédienne pona musala kitoko o ba osala et puis pona koya ko rappeler bino ke no film eza film asika parce que il y a de ces personnes bazalaka na bango ba abonné na ba chaîne mosusu te ba oyeba te nini le kaka na ba chaîne ya baninga. Au moins bato mosusu bazaka abonné na SB baza abonné na Bellar baza abonné donc na moi ba chaîne moko mosusu mais ba chaîne mosusu bazaka abonné te yango to betaka masolo bongo ya ba film pour que eya kolamusa bato mosusu bandeko nanga na système moko ya kitoko et ya kitoko mingi makasi. Bandeko nanga comme je l'ai toujours dit chaîne abiso ezalaka chaîne moko ya batoli en tout cas fait ya année yangoyo bandeko nanga ezalaka bien to traverser année ya sika na makambo ya sika tala na entourage na yo batu o nini obetisa bango mabaku batu o lelo peut-être bazo tambola na kanda na yo soki mboye monike il y a de ces personnes oyo sala mabe il y a de ces personnes oyo ti lelo baza ya kosilika na kombo na yo en tout cas na osenga na yo ndeko kendo bongisa pour que année ya sika année ya 2024 toko tango na pete nyonso toko tango pepele toko tango penza bien na ba fardeau te na ba charge te
eza na bato mosusu donc chaque année ye akota kaka aswanaki na mutu tel basulolaka te mutu donc eza bien te pe ba comportement na biso ya mabe eza temps oyo ya olelela nzambe nanga na boyi molimo ya kisongi na boyi molimo ya biswana na boyi molimo ya koyibaka na boyi molimo ya kindumba ozo sambela nzambe sunganga année ya 2024 na kotango bien ezala année oyo na vivre miracle parce que y a de ces personnes depuis ya banda année il y a 2023 du janvier jusqu'au décembre bande konanga omonaka makambo na yo ezo simba te. Pourquoi? Parce que okotaki année à 2023 na ba fardeau ebele na ba charge ebele na ba makambo ebele. Alors année à 2023 oyo komi presque na suka en tout cas belela mawanzambe senga pe bolimbisi pa ya batu ranger pe kandenge ezalaka bizaleli na yo comportement na yo ndenge nini ovivraka na batu pour que année ya sika oyo ezobanda o témoigner pe fidélité ya nzambe. Chers Butchou, chers abonnés et chers connaissances, tokomi vraiment na suka o tolobaka penza suka na suka ya partage na biso ya lelo. Na pesa mwa bambote na Linda Bukulu, na pesi bambote na Mama Vicky Mbonzo, na pesi bambote na Madame Judith Diapovisa, na pesi bambote na Madame Pascaline Kiyongo, na pesi bambote na Mama Germaine depuis États-Unis. Bambote nanga na balandi nyonso ya Étoile Lune Ines TV na système moko ya Tokoso Makasi. Bye bye la famille et à la prochaine.